biso papa bazolanda biso baujana point po biso baujana tozosibaka toyebi kosiba toyebi kobalula papa na mbetu sibi ata découte tant mbali nazosiba ok asentir pour nous a sentiment moko mama akelukelo mbanda point akelukelo ujana point tant wana ozana sentiment moko bi ata moni kutu film wa danser lekela na monite point na mbali na mwasi na ndako apesa ka koyeba kosiba na mbetu esala moi bien biso baujana sikiba papa bazolanda toyebi kosiba toyebi kosiba papa na mbetu bambote na bino nyonso o bolandaka Nathalie Nsambu bisika bozali Nathalie Nsambu alela bino ya trop Nathalie Nsambu napoka lelo ekolobela bino likambo etali phénomène ujana pourquoi ba papa bakomi kokima na bandaku bayozoluka biso ba ujana alors nakoki kokie pona biso pourquoi ba papa bazolanda biso ba ujana premièrement parce que nga ujana na tongo nazola mukana cantine nga ya mai na sokoli nzoto nanga bien na sokoli nzoto nanga na sokoli libolo nanga bien après na okipe makamususu tali misala ya ndako alors tongo nga na osokola na bimi na balabala na kutani na papa mo boy papa tele misinga tant que nazo poussa papa naza déjà très propre nazo bimisa ntunga moko oye na ndako nena na ayoka nguti osani ala nanga ujana en plus ngai koko nanga ya betele kinga di solo moko ki tangu ya na kokola koko nanga balaka na âge ya 13 ans koko nanga zoka libala na âge ya 13 ans pour nani parce que ibisa kinga mona mwasi na tongo zo sokola faut que ça déjà très propre po oyebite bapa ya pe bayaka na ndako kana propriété na wana pe kozo libala mutaya kuchoka propre na sipe na fio na za très propre alors ba mama na ngana lo ba mukie pona bino ba mama oyo bokipaka ba mbali na bino te na bandako yo opesa na okaka tana ona musala okipaka no mbali na yo depuis bobana na papa oyebisa kai jetem ti lelo otika la suko donc jetem kuta munoko na ebunga oyebi ko servir mbali na ona ndako te donc yo mbali na tongo soka bimi akei yo ko bimi okei esili na mwa oya donc moka tali kuna te ba mabo sala kama be yango bozomona ba papa na bazokima bino na bandako bazoja premièrement parce que biso ba ojana tozo bon tozo tchaba nzoto na biso très propre biso bana basi donc tozala exposé mingi pe na infection tant ozo tchanzo na propreté en plus ba perte blanche o biso bana basi to bimisaka na se ya mabolo na biso et diminaka na premièrement goût ya kibo mwasi mubala ko kota ba ko sentiment wa sokola kiti et comme memelo pe infection ko bela pe auto bengi vaginite donc eza na ben convenant moko boye tant ozo tchali bolo na propreté mubala ko kota yo ko mai yo ko sentiment te ozana sentiment moti mama na ngai boye ba ko bongisa bandako na bino bo foko ba ko sokipe na mibani na bino na bandako tant papa uti musala na pokwa olongoliye donc olongoliye veste otia part aussi sta kazaki na motie kuna otie mai na douche asokoli a se reposer a lier donc papa azolia yo pe na tanda ezate ke yo papa yaki yo zaka saleté yo tango mona de papa mbana ngaka 18h 17h déjà sokola ki otimo parfait bien o latima donc moi na lobite ke olata sexy popla bana place bana bazali otimo sexy mama iloko moka mukuse mbana no ya koya tel moi sina mbala tena azaki na posa osimba yoti ata posa peso busy te mama na ngai akopesa o busy te osimba point atalika apparence na CPS en plus faut ko yeba kotana mbetu yo kutu mbetu na otandaka dra mususu kuna do chiffonné ko yeba kotana mbetu ko faut ko yeba kotana mbetu donc mbana ye au servir allié à se reposer après au cerveau ne boko banda makambo so atolo ba mission na biseza la sans tabou makambo na nazolo bate nazolo ba de makambo nazolo bela donc etali ko sibana yo mbali na yo opesa ko minute mikie de pas si ba aussi qui
3 coups et abobala na kana oyebisaki bashotomba bebe mon amour lelo okipa no sumbali na oti ekomaka suka simbi je suis fatiguée naze olemba na utoteka mama wona obongisa te okimisa nde mobali na ona ndako okimisa nde mobali na ndako ala na biso ba ujana biso ba ujana tozoluka na biso ba papa te bino moko nde bozoyeba ko sokipe na mbali na bino na bandako te yango ba papa kumolanda biso ba ujana foko yeba ko sokola nzoto na yo mbali na kuta tu mbali na akuta ko toujours propre omiki sala mo bien moko mbali na koti ayoko ba solo mo boye debo pesa mbali na nzoto mukolo bobala na kasiba ka okaka 3 coups ti lelo yo 3 coups na esa la soute et comment ka coup moko de moko lembi oh je suis fatiguée ya na likamba aussi bana bakoma fatigué te likamba aussi bana donc tolemaka soki tomoni ko to travail to sibani mingi nde tolembani ninga lembi yo po lembi bopeni yo sko moko ka mibale olembi na ya bon mama tika bizalelo ana okimisa mbali no ndako mbali no tika ona ndako kela ndaba ujana biso ba papa bazolanda biso ba ujana po biso ba ujana tozo sibaka toyebi ko siba toyebi ko balula papa na mbeto toyebi ko pesa papa ba position yango moni ba papa bazokima ba ndako bazolanda biso ba ujana ya foti na biso te iza na foti na biso te foti nde bino ba mama na bandako oyebi yo papa depuis bobalana nanu te kuto o présenter ta position moko depuis yo na papa bobalana yekaka yebisa ko bonga masala boy balusa boy yo de balusa mbali na ndako siko nanu kuto balusa mbali no ndako ke kuta sikona fima onde tingana tali boy mama oko regretter mbali na babe oko regretter mbali na babe mais biso toza biso bandumba te toyiba na biso mbala batu te ezaka juste un peu conseil ba maman faut ko yeba ko pesa papa temps ya osiba yo tant papa uti msalo donc o se les nions ça se reposer au pesi temps asibi ata découte tant mbala no siba OK a senti pour nous a senti maman ko mama akelukelo mbanda poani akelukelo ujana poani tant o tana senti maman ko bi ata moni kutu fimo danza lekela na monite pwana mbani na mwasi ne nda kwa pesa ka mwasi ne nda kwa sala ke ba bien apesa ke bilengi siko ke luka ujana pwani ba mama foko yeba ko pesa koloba pe maloba moko eza ke pesa papa sentiment ba mon amour mon bébé mon chou mon chéri et ça là moi ba bien tant bozo si bana mbalu na mbeto moi ba cri des gens na et ça là moi ba bien yo ce qui mbala si ba ni non tika nga boni donc o comment le cas soda na mbeto c'est pas bien ce n'est pas bien yo comme la papa soda na mbeto c'est pas bien moi bah oui mon bébé mon chéri mon chou mon amour c'est que je t'aime beaucoup c'est que tu es tout pour moi tu es mon Roméo et ça là moi bah bien tu es mon confident mon tout et ça là moi bah bien na mbeto bah bébé et ça là moi bah bien yo kaka ni nyongo tikanga na lembi te so yokuta no mutu lokwa ngaba je t'aime ni belé na munoko bébé chéri olela o regretter pa mbali na alors pour nous inviter ba makambo wana papa balanda biso ba ujana mama bino pe fo boyeba ko bongisa ka banzoto na bino bien ezate mama lokolo komi na 45 ans 35 ans 36 ans okoka suko siba na mbali no te non te ezate que luka ajinu ke o pesa su mbali no libolo ta siba o te eza kutu ba maman mususu mona 45 ans soka bande obalusa luke toi donc o kanisa kutu mona 12 kutu sima mais maman 45 ans et 36 ans pona ni te bino ba maman la bandako pona ni te bino kaka biso maman zonga te mona 15 ans et ça la papa bien makasi zongi sa ba jeter mona ndako yebisa papa mukolo bobala naka ba mon chou abo bandako bima wana kutozala na ba hotel ba chéri bandako lobama bon ndere bo koti na ndako boy ba jeter mibungi ba mon amour ba mon chéri bungi na minoko c'est pas bien ba maman beau changer et ça la biso pe bien makasi
et ça biso pe bien tant bozo changer na bandaku en plus tant bozo benga biso bozo tuna biso et ça la biso ba bien biso tozanga te ko yanola bino mama fe ko yeba ko si ba kamibali na bino bien na mbeto yo mama mbali soka lali ozala noka lokwa ebembe oningana kano te ebembe vraiment eza kati ya morgue ezo ningana te yango nde tozo boya ba mama baningana kana mbeto te ba fille baningana na mbeto te yango nde tozo boya biso tolingi fille luketu na mbeto foko ningana foko balusa luketu na mbeto foko yeba ko siba mbali no na mbeto ko yeba ko présenter le mbali no ba position na mbeto esala mo ba bien quoi hein koloba mo ba cri des gens ba jeter mais sala mo ba bien tango la mbali na o eza mbali musomo la ke musala mais a raisonner quand de bolala ki na butu a jeter mo ebisaki e ba mo no bimisaki donc et puis c'est ka posa zonga na ndako posa niveau sibana hein et puis c'est ka posa zonga na ndako sani asiba yo maman tikako zonga mo na 15 ans to boy na biso ba maman baningana na bambetu te tozo boya biso to limba maman baza chaud na rayon hein koyeba ko siba na mbeto esala moi bien biso ba ujana ski papa bazo landa to yebi ko siba to yebi ko siba ba papa na mbeto to yebi ko balola to yebi ko présenter ba position to yebi ko sokola ba mabolo na biso libolo no so chaque jour chango propre mobali soka kota yo ko sentiment yo libolo no sokola ka mkolo moko ba perte blanche wana ememela biso pe ba infection ko memelo pe cancer ko memelo vaginite donc libolo no s'inflammer pour une infection sokola ngo bien te bon mobali soka kota yo ko goûter ko mai ozana goûter faut ngambala yo ki yo ku akocho pina boya sentir abi oza kitoko kitoko abote mais kitoko akati oza kitoko wagwe bon on est bien alors ba maman na lela bino ya trop nazaki na na ebele te oyebisa bino mais nga nazaki na ngona partager na bino ya ngwana na lela bino ya trop beau s'abonner prochainement to royela bino pe masolo ya bien to ko partager bo benga biso bo tuna ka pe bo bakisa biso tozana ngote ça biso ma ba bien na lela bino ya trop bye bye.